Parce que Fally na bino, président na bino kutu, baloba ete azala na ndako te na Poto. Nga kutu au moins nafutelaka na nga ndako na nga, nafutelaka na nga ndako na nga trois chambre. Bo sikoyo Fally musicien, baloba azala na ndako te na Poto, anda ovanda pa Vincent Gomez. Kaye bino bawangila, bolukela mpe Fally ndako ti. Nga na ndako ya HLM ya ofutela, mais sikoyo Fally ana ndako te na Poto, bolukele ndako, bolukela Fally ndako. Bino bawangila, avant bolukela nga ndako, mpo nga na ndako na nga trois chambre, chambre mwana nga, chambre na nga mo, chambre bajoue. Ebongo sikoyo Fally, sikoyo musicien, aa na ndako te na Poto, banda ovanda pa Vincent Gomez. Baadversaire ne banda ofinga, babenganaki ye na ndako ya Vincent Gomez. Alala wapi na miniti oyo Fally na Poto? So aye avanda na hotel ti. Sikoyo nga na navanda na ndako ya trois chambre, na Fally moto aovanda na hotel na aleki, hein? Ngam navanda na ndako ya trois chambre, Fally avanda na ndako afutela chambre, so aye afutela ni hotel, so aye nani aleki? Alors n'importe quoi. Ye aza millionnaire, yango mabolongo afinga bino soi disant ye Fally yango azalaka millionnaire. Mwasi na alataka ata bilamba akombo te. Ngai na ofutela ndako ya trois chambre, Fally alala na hotel, so aye. Ah, donc ngai naleki nanga Fally na valeur, naleki Fally Ipupa na valeur. Olobi. Oh. Fally ebele ebele ebele, okovivre na mbongo ya Fally, mais yo ovandi wana, okofutela ndako na yo no en tant que mwasi. Est ce que bolalaka na libanda na mwana na yo? Soki moto akolouer déjà ndako ya trois chambre na kati ya Poto awa, eza mbongo. Fally afutela ndako te na Poto, wana ndako te, ocomprendre? Nafutela ndako oyo Fally afutela, ayaka avandaka na chambre na nini oyo na hotel ti aozonga. Donc musicien na bino avandaka na hotel, nga navanda na hotel te, navandaka pa na nga, nafuta ndako, nayebi nde bafuta loyer, bafuta mai, bafuta ya courant. Nana ayaka alala awa, balakisaka biso mpe place Nana ayaka. Nana ayaka azosala baselfie na bandako ya sali te, avanda wapi? Mama Nana ayaka awa, anniversaire na eleka awa na Poto, asala banini, baselfie na baplace ya sali te. Nana osala place Fally aopesa bacadeau ntango niki adaomema bango likolo. Nana, Fally aopesa bacadeau, place alata elamba ya bleu, bomona place wana sali te. Meuble tele nanga na ndako na meuble tele wana ezala te. Nana meuble tele molai ya kitoko nazwa na Ikea, ocomprendre? Bobanda na pa Nana, ngai na olobaka babandaka pa Nana te. Mama Nana ayaka awa, namona nanga ndako Nana alakisaka te. Nana aya na ndako ya sali te, baopesa cadeau pa Fally na ndako ya sali te, ndako ya sali te, ya meuble ya kala, ndako ya mokie kikuku. Ndako wana alinga nayeba ezala ya nani. Nana aya na ndako na Poto te, Fally aya na ndako na Poto te. Donc nga kuna na nga na valeur na Poto ke Fally, mpo nga nafutela ndako ya trois chambre. Esko Fally aya na elo te? Fally aya na elo te, Nana aya na elo te na Poto. Bon, siko nga na ndo valoriser bino na live, kokosa kosaka Fally asombi lopango na Belgique, ana elo te. Bofinga, bobanda na kofinga Fally ke Fally mida aleki yo, ana ndako ya trois chambre, yo ana elo te. Mida asala, yo osala te. Bofinga Nana na Fally ti. Nga na mokanda, Nana na mokanda ofinga leader na bino. So bolingaka ya boye, mpo na moni na opesa ye respect, bolingi bopuse nga mpe ati nafinga mpenza, nafinga na kodéborder, bolapa. Tobandi yango sikoyo lelo. Mida avanda, alala na mbeto, bolakisaka mbetu Nana alala. Nana so aye poto, alakisa nde mbeto alalelaka. Allo? Nana so aye, alakisa mbeto alalelaka. Allo? Andako elala kuna ti pa mwasi ya Juna Jana na bokasi, toyebi te. Juna mwasi ya Allo? Juna Jana nazala sere na ye, alalaka kuna, andako elala kuna. Nana azala na ndako na Poto, Nana aza na ndako na Poto. Nana kozwa ndako ya Allo? trois chambre, afuta na Poto, azwa na mokanda nini? N'importe quoi. Ba 500 €, botindelanga 500 € mpa Noela Madinga. Mama, yoka na nafinga bango. Bino botindelanga 500 € mpa Noela Madinga. Fisto Koloke, yo otindelanga 500 € epa Fisto Madinga mpo nafinga Niki. No olina bimisala bapreuve, bolina bimisala bapreuve. Otindelanga Noela, apesa, oboya kotinda na kombo na opesa Noela Madinga, atindelanga. Olina bimisa bino, olina tanda bino. Opesi Kofa tia ofinga Niki ya Koloke, moto aotinda ye eya bato afali mpo botinda mpe nga naa na bodio mabolo na bino. Ta ekira bapédé na balesbienne bino, ta bato ya bamalédiction, tala bato ya bamalédiction, bapédé na balesbienne. Nana oya kopoto na bapasseport na bavisa, zata na mokanda te. Bona fingela bino bana. Oh, mwasi ne moto ayaka azalaka héberge pa mwasi ya Juna Janana. Boni bato bando obimisa bavérité tu, azalaka héberge pa mwasi ya Juna Janana. Boni bato bando obimisa bavérité, bolekisi mpe, hein? Bozwaka constant nde bata bato bilela lelo, balela so Innoss'B abimisi, bakoma olela. Boni bozwa conscience kaka so Innoss'B apesi bino nini, abambi eloko kuna, abwaki mwa clip moko kuna, nde bozwi conscience, bokimi internet. Ta Innoss aomekisa bino pema ku bokokaki te, bomonelaka nga bino yo n'importe quoi. Bakofi kutu baata na bandako yango ata ya kofutela, me tomonaka boya leader na bino ezala wapi? Leader na bino aza na ndako kote ni mpo nayeba, mpo nga na ndako ya trois chambre. Parce que leader na bino, baoyo bayebi nga, bayaka mpa na nga misusu ya se ya bien, bato na nga moko bayebi epa na nga, bayebi mpe na ville na koma, bayebi mpe na ndako na nga. Ebongo leader na bino, ndako ezala wapi? Ayaka kaka vai na hotel ka wana, esili na Champs Élysées. Azala na ndako wapi? O nga aleki leader na bino na valeur na vie ya poto, na makambo ya ndako naleki ye. Nga na ndako, ya na ndako te. Ye alala na hotel, nga alala na ndako. Okompare moto alala na ndako na ye afutaka na moto afutela hotel ti ozonga. N'importe quoi, okanga bambanga. Donc voilà, boya maboma na motu na bino. Nga ata mafinga sika eza lisu te, mais so naofinga motu, aosentir douleur ntina lisoko, ocomprend? Nas'excuser na ngai na oyo ya buzobo nakotaka ya potopoto ya bawangila, baingrat oyo zala natya na audio ya Charleston na bino, mpo na moi bino bokoma osakana. Nga so na bando opupola bino, nalobaka na bino, boza bokolela na moto alelisi même mabole wana alelisa bino ndenge nga na olelisa bino te, mpo mabole anda osalisa bino baje aoya tanti Fani yo fi oyo. Nga sikoyo na oya bongo te, na oleka bopuse nga, bokolela. Karine alelisa bino te, yaya. Et elle narguait les personnes qui l'insultaient, genre que bakata ye batrompe et tout. Alors ya banda osala bablague na ye bongo, anie makambo tout en bloc. Batuni ye la dernière fois amona Fally, alobi ça fait 15 ans amona Fally lisusu te. Donc elle est restée juste fan, atala Fally kaka na télévision. Ça fait 15 ans amona ye lisusu te. Tout ce qui se raconte là-bas sur la toile et tout, et elle n'est pas responsable de ça, parce que bato wana déjà ayebi bango te. Et puis ye atikala jamais koloba ke oh non, ye Fally, oh, Fally aza mobali na ye, aza marié et tout. Fally a sa vie na mwasi na ye, batikala kozala na relation moko te, bakutanaka te, bamonana susu te. Ça fait 15 ans. Donc makambo nyonso oyo ezolekana sur internet, na ndenge bato bazofinga ye, baloba n'importe quoi sur ye, eza makambo ye azomaîtrise même pas, acomprendre même pas comment bato bablague na ye ya bando osala na sur internet bazwi baattribue yango Fally. Donc ye ayebi makambo wana te, atikala kozala na zemi ya Fally te, bazali fa marié te, ye na Fally bakutanaka te. Ça fait plus de 15 ans. Donc si tu peux donner cette information à Mida, comme ça Mida va essayer un peu de relayer l'info par-ci par-là. Mais les juges vont lire le droit, comme on dit, le 2 octobre nde motu bakokata yango, bakoloba yango et puis bakokondamne quoi, ndenge ezalaka, parce que dommage. Donc mposa na bino nafinga Niki mpo nasepesanana, nafinga ye deya, nasepesanana, nazwani ingratitude kaka. Alors n'importe quoi. Nga ntango naswana na bambanda na nga, nana yaka kokotela nga aswana Niki ye moko. Bolingi ko bato bazalaka nombre mpo bafinga Niki. Bawangili ebele boya pour Nana, mokie kaka baya pour Fally. Alors bosepelisa bawangili, boza ebele, bokokosalisa mpe bachaîne, bofinga Niki mpo bosepelisa Nana, apia bino mapangu. Tosala deya, tosepelisa ye, tozwani. Nana aza bapede ebele, atambolaka na bango, azwa bapede wana, basala bachaîne, bapupola Niki. Etala bino, nakoya kodéborder bawangile ebele. Bafaux compte baza, ah, eza bapeda Nana, bayaka kofinga nga na bawangila basangana sangana. Nayebi bino kitoto, yebani ta bino bwana milimo ya bapede, eh? Bwana milimo ya bapede, bino bawangila boza milimo ya bapede na balesbienne, etungisa bino. Bozwa bapeda mama na bino, batia bachaîne, bafinga Niki. Nafingela bino Niki, nazwani 500 euros. N'importe quoi. Toyebani kitoko, boluka te na bando obimisa basecret mosusu. Napopola bino, eh? Nalelisa bino bien bien. E tala artiste na bino kutu Fally Ipupa, tala ndenge bastream ba ekiti. Fally akomi bastream tout ekiti. Bawangila, général ya bawangila, mais yo zwa bawangila na bino te, bandeko. Oh. Bawangila bakoki kotombola bastream te, bastream afali tout elali na se. Bawangila baza kaka na la évangélika, baoki eluka bable ako na bengana bango, bateyi na libanda lola. Baza kaka wana na la évangélika, baoki oluka bable. Na namona bafana bizengi boye te. Boperdre, bozalaka mwa mayele. Toyokaka na kala oyo bawangila bafana intelligent, oyo bawangila nde baza na babundelaka Fally. Mama, busoto na bino mpe eye kobima mo nde toyemba buzoba na biso elingi ebanda. Bino bawangila mpenza, buzoba omoi sikoyo makambo na bino bobomba ya buzoba ebimi nde lelo. Naamona kutu mwa bafana Ferre kutu mayele, naamona bango na bapolémique te. Ka komboka totala pa bavoisin te, totala pa bavoisin te. Bino botalaka pa bavoisin makasi bongo. Omoni na distraction oyo boza nango, so Fally abwaki eloko, Innoss abwaki eloko, omona Fally bavie bandomata malembe. Mais Innoss abeta ba 1 million na jour moko. Omoi so Innoss abeti bajour bavi na jour mo nde bolelaka toke partage. Tala, Innoss B akomi na 300, Innoss B akomi na 200. Innoss alelisa bino po ntango Innoss akobwaka, omoni bawangili oyo nyonso bomona, ntango Innoss akobwaka, bakokoma concentré wana. Général na bango azalaka lewangila. Bozongela objectif leader, bobosana badistraction. Ere oyo bagénéral na bango fala kanga bawangila na ye, ya lâche bawangila ne, bakota balive évangélika ya bamidala Taylor, bayaka kaka kolukaka bable. Mais ntango Innoss B akobwaka nde général na bango conscience ezongaka wana, tie papier na Instagram: "Les warriors, retour dans l'essentiel." Soki ya l'essentiel awa, Innoss na nabwaki te, bino nyonso bawangila boza éparpillé. Ale, bokomi kolela. Yo général ya bawangila, avolelaka déjà, eh? Kangisaka bawangila no déjà, salaka papier na Instagram, loba: "Les wangila, retour na l'essentiel." Mpo lobi ntango Innoss akobwaka, bino nde conscience ezongaka. Innoss ntango auti kobwaka nzembo aye na mwasi na ye, nde conscience ya Elpanzater ezongaki. Mi akomi kobengabenga biso nyonso totika dossier ya Niki, hein? Mpo amoni Innoss abwaki, bavie ezoke likolo makasi, bango bazolala. Ah, oyo ekomi distraction, botika na dossier ya Niki. Mais baza bato bandaki koappuyer biso na dossier ya Niki, hein? Mais ntango Innoss abwaki, conscience na bango ezongi: botika na dossier ya Niki, ekomi badistraction. Mais bino bomemela, botinda biso na badistraction. Bino babiro bokotia biso na badistraction ya kotinda biso topupola pupola, tofingafinga. Sia, tala batoro oyo, moto aputu afingeli bino mwasi, aputu afingeli bino mwasi, abimisi kipede, soki kipede ya Fally na kilesbien na nana. Lelo bokoma bable pane, bokoma osoutenir ye, n'importe quoi. Buzoba na bino asali te wana. Tala, bomeka osala buzoba elingi obanda. Bafani révolte nyama, bokomi bafani bakronifuati. Liboso banda obeta bakronifuati karate, lelo bokomi bafana bakronifuati. Ebordele bino na opesa bino mpe explication oyo bino bobenga na français wana anis wana. Ngai na opia bino yango sikoyo, na ofingela bino yango sikoyo na lingala, na kofingela bino yango sikoyo na lingala. Place bino bolobaka etolomo, nga sikoyo na kofingela bino na lingala bakanja, nabebisa bino, oyiba bino réputation. Boyebi nga nakoyiba bino réputation, bawangila, nakoyiba bino réputation. Omoni, banda aputu ayiba bino réputation, bastream ekoma okita ya Fally Pupe. Lelo Fally atekaka lisu bien te, Fally atekaka lisu bien te. Fally succès azali nango na liboso, aa nango lisu te mpo na réputation oyo Sara ayibaki ye. Sara Putu ayibaki ye réputation. Boke osomba babilone, boke ostreamer ye mpo amata, bosalele promotion ya bien mpo amata. Banda makambo oyo Sara Putu aya na makambo oyo na internet, bato ebele babanda babaya na bango Fally, balemba ye, bafani ebele bakima Fally. Fally abimisi nini oyo, nkombo na nini, nzembo oyo animation adedi, atie kutu na hommage ya Ahmed Bakayoko. Mais bato ya Côte d'Ivoire babeti yango kakipaka kokolo. Ok, Fally atiaki fata photo Ahmed Bakayoko mpo Côte d'Ivoire esepela na ye, babengisi na baémission, esala impact nini na nini. Omoni eleki inaperçu, même bato ya Côte d'Ivoire babaye Fally, babeti yango kara. Fally kara esali impact te na Côte d'Ivoire, c'est-à-dire makambo Sara Putu ayaki nango na internet mpo na Fally na Niki. Ebebisi déjà, ebebisi image ya Fally. Bozomona te ke Fally akiti, bomona te ke bastream ya Fally ekiti, succès Fally azalaki nango eza lisusu te. Alors bino bafani bomatisa ye. Bokasi Sara Putu ndenge ayaki kobebisa réputation ya Fally, akokoka kobongisa réputation. Bokasi nde Aputu azoya poste Fally o enfant de Dieu, balingai babongo, bakoki te. Yango moto ebongisa réputation ya Fally. Fally e Fally ataniki, Fally atia zemi, awangana Fally e Fally akipaka bana te. E mwasa Fally abimaka na bapédés, mwasa Fally atambolaka na bapédés, abimaka na balesbiennes. Ah mon Dieu, salita boye pourquoi? Mwasi ya musicien monene boye atambolaka na bapédés. Ah là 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 là, je suis dégoûté de Fally Ipupa. Mwasi ya musicien jamais akotambola na bapédés. Nani ayela biso lisolo wana ya bapédés? Sara Aputu, mwana badevierge na 6 ans epa tata na ye. Mama, réputation ebebi. Yo moni da mwasi nini atambola na bapédés? Ezalaka te na monde entier. Mwasi oyo ase respecta, toyoka bamama Amazon batambola na bapédés te, mwasi ya Ferre Gola atambola na bapédés te, mwasi ya Koffi Olomide, mama Ali, atambola na bapédés te. Mama Ali aza toujours so omoni ye kaka na Didistone, mwana na ye. Mais nana mwasi ya Fally, musicien ya monene, atambola na bapédés, ebima monde entier, déstabilisa Fally Ipupa. Mwasi neti nga nde naboye na kotambola na bapédés te, kira bapédés na sa yango te. Mwasi biso na biso tokotambola, nga nde naboye na kotambola na nga na pédé, mpo naza nanga mwasi ya star te. Mais mwasi ya star otambola na bapédés, bapédés baa na milili mabe ti. Mais siko Sara ayaka koloba na biso yango ke nana atambola na bapédés. Oyebi bato ebele bazala dégoûté, eh? Bato bazalaki dégoûté ya osakana te, dégoûté ke mwasi ya Fally, numéro 1 ya RDC, atambola na bapédés. Yaya, boluka Nzambe, pardon. Bopesa Sara devoir asalaka bémission na français, abongisa réputation ke aloba ke Nana Ketchup atambolaka na bapédés te. Sikoyo na français bomo nde botelengani. Sikoyo mokusi ya moins cher, oyo mokusi ya moins cher bokumisaki, asundoli bino, eh? Botuna ngulu makasi mpenza, eh? Bokotuna ngulu makasi mpenza. Nanu botuni ngulu te, bokotuna ngulu. Nga ata bofinga nga kutu nde naboye, na mwasi ya star te, mais natambola na bapédés te. Naza mwasi ya star te, mais nazala lesbienne te, mobali na nga azalaka pédé te. Ocomprendre? Ah, eya milakeli mabe te ya Makoso abeti. Makoso ayebi ke vérité ke Niki ani na zemi te. Makoso abeti yango kara, c'est-à-dire na baivoirien babali babaye na bango Fally. Omo nde bolauki, bokomona na bacommentaire, boyoki chaud, surtout bapédés nana nde baye awa.